Mbote na bino bandeko bozili bakwa kolanda na pokwa ye na tombe bino bolandi bolamu ya émission na biso carte sur table. Carte sur table ezali moko ya émission ekobimisa bino bosolo mai politiki makoleka na mboka na biso Congo. Na yango penza ndokola bomeseni ezali moko ya émission ya maka invité moko na plateau na biso mais lelo nakoba na kobimisa boko ya masolo o etali mai politiki makoleka mokolo molelo pe na mboka na biso Congo. Na linga moko na plateau e na kosola na bino bandeko na ngao bozami bana ya mboka po kotalisa bino nini makoleka penza masolo na mboka ya Congo. Na ngo sans plus tarder na bandeko na kosenga bino te bo s'abonner massivement na chaîne Eye Panthère Info TV. Obeti Panthère Info TV omoni esika bakomi s'abonner. Donc on continue à cliquer pengonga au s'abonner de kopa kopesa biso esengoto pe komatisa mosala eye to ko sala to ko bunda butu moyi na ngo penza bande ko na sala ki appel de fonds bande ko sunga ngai ata na 1 franc 2 francs $1 $2 et ko sala malamu to pe €1 €2 pour koluka matériel na ko sala émission et sans micro sans caméra na ko sala na téléphone na sengi bino bande ko na ngai o bolingaka Congo bande ko ba patriote ba véritable patriote bande ko bolingaka mosala to ko sala na bondeli bino na bolingo nzambe bo sunga penza na ba numéro ezali na etandweke ya bino. Merci sans plus tarder na kozala mokuse mingi penda mokolo molelo na hôtel Sabino te to kobanda masona biso na état d'urgence oyo mokonza mboka papa ekolo Congo son excellence le président de la République Fachi Otobengi na mokuse en sigle Otobenga président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abaki na ko décréter alobaki état d'urgence l'état d'urgence wala abaki na ko tia couvre-feu mais koka mwa mingi bande kona ngai couvre-feu et sali problème makasi na kati ngumba Kinshasa na kotalisa bino pona nini ko sala problème na kati ngumba Kinshasa ngana koka mwa mingi na yebite bandeko na ngai bozala na place na ngape bobenga bandeko bozomi libanda mboka bobenga bandeko o bazana kini awa botalisa bango parce que tozo ko comprendre te kaka biso te bato ya liboso to ko kanga bato maboma o batondi na ba minduki bato maboma bazana minduki bato maboma moyo soma motel boma chekash na ko batela ko banga covid Motaliboma azana thermos ya propre ya fufu asoliana motaliboma azana Android ndeko yebisanga ko changer pe profil à WhatsApp wana motaliboma ya motete ko ba masolo ndeko Carlos bal tshela biso no image oyo ya motaliboma na thermos na lemba bakangie na deux pistolets donc revolver o bakangie motaliboma na mandoki mibale aju yango wapi Tolanda. On a yeyo bakanye na deux pistolets na terminus. Osomona. Yewana. Bakanye na deux pistolets. Ase déguisé muto liboma. Na nzoka na sa liboma te. Ase déguisé liboma nzoka sa liboma te. Osomona. Yewana. À se déguiser Moutaliboma, ah, tu comme la maison communale. À se déguiser Liboma, mais hors casa normal. Ma cagnelle a deux pistolets. Oh, à ça Liboma te. Merci et voilà de retour sur ce plateau no comments bandeko bomoni. Moutaliboma ba kangie na ba police kutu ba konia te po anini motel boma na minduki mimba lozo yango wapi bo ba décréter couvre-feu pour na ko sécuriser mboka banguna batondi to ebite régime passé ezali régime moko ezalaki ya mabe ya somo régime moko ya mabe ya somo o ezate ba bomba ki minduki ba fragilisaki armée na biso ba fragilisaki système nyonso ba créer ki oya bango armée soi-disant ba Moura wana azalaki armée o azaki na kati ya armée na biso te ya futa marandenge mususu par rapport ya ba mapinga ya na biso ya zalaki privilégié Moura
soki po otali bilongi na bango na biso basoda awa baki ndenge moko te bango mwindu tu bambunzu minu lokwa bampuku okosanze ke baki ya biso te mais lelo boye minduki ebombami tokomona bato ya mabomba bakosaka moto ya liboma bomonaki te dikubo komona mikolo moto ya liboma yo so bamona moto ya liboma tie tentire azoluka kaka amikomisa liboma na makasi allez-y comprendre badécréter couvre-feu pour la sécurité ya moto nyonso bayeba kokanga bato wana bayeba korépertorier bango bayeba kolandela bato mabe parce que na veille ya bafete balingaki basala sabotage na veille ya bafete oyo nde eloko moko ya montuya elingaki esalama na kotanga kombo te bamisusu bakimi babimi bake province mpo babaki eloko ekosalama bu mokonzi ya mboka mwana ngo azali mwana nzambe atia liboko kati ya inspiré nzambe inspiré kati na ye badécréter couvre-feu bamisusu tomo bakomozonga somoko mpo anini mission échoué babike bakokoka koopere te bar ekofonctionne te nini te pétard ekobetama te eloko te baprofitaki balingaki baprofite basala eloko ya makasi na nsima ya peta po bonane bar bino koto ozotia makelele ngongongo bango kuna bazosala opération bakomi bakomozonga mboka voyage ya 2 jours endosani 2 jours okende province oki okosala ni soki une semaine oki esala tout okebeta tour eza mpe bien eza mabe te tourisme mais na eleko ya covid oyo batie bamesi mpona moto nyonso allez-y comprendre bososolisa bandeko bayali awa na Kinshasa te ezali na avantage na bango ezali na désavantage na bango te po soki mpe kaka biso moko population tozokanga bato maboma yango est-ce que eza président Félix tokende mpe tozonga président Félix esakangi moto liboma nini awa ata moko te mais ntango biso moko population tokobela insécurité ngo bakokanga bango na ndenge nini bakuluna tokomi ozongi 20 ya bakati mikolo afeti boye bakoyiba bakokata 100 cœur kobotola ata saki ata 1000 francs mpo yebaki kopesa oyo aye moyibi ya mwasi bafete na bango nyonso to wana eza mesure de sécurité oyo bazweli biso mais bandeko nayebi te inconscience oyo tozowuta nango biso bacongolais eyekokola du jour au jour tozocomprendre te nani azokofula boye inconscience ya modele na mito ya bacongolais toki na deuxième point na biso lelo ezali président son excellence abengisaki asengaki te baopérateur na matière ya SNEL régie des eaux bandeko na nga wana na lance mbela baya koinvestir na domaine wana ya régie des eaux na SNEL po tokosouffrir na courant na mai. Pourriez-vous imaginer mai ezobeta 3-4 jours ma courant kutu tomesani tomesani po toyebi te tokobima te tosa désordre te bato ya SNEL soko zu pépère de mobima bango wana kuna na SNEL bacha bango bakonzi ya SNEL. Sabotage autorisé, sabotage favorisé. Bako sala encore na beloko ba feti bo donc bosanga courant bosanga mai boko pira so courant mala mais bongo mai kasi na mai pa komela. Ce qui régit déjà sali buzoba au moins ta ce qui ne komoko neti ya dodo mubiai mon vieux Alberto mubiai na Londres oza na yebi oza makasi na domaine ya courant boye bo sali mosala na société na yo boye ko investir na domaine ya courant to kimi na biso sina to ke to ko ba abonné na binoti bandeko boyebi ke bozala ba collabo bozake no bandeko ba mindelo to bino mo ba diaspora bolinko ko investir awa na Kinshasa na matière tali courant na mai boya parce que mokonza mboka fungoli nzela abi boya dossier ko za la freiner te pour monto na ko freiner ba dossier pe belé ici ba bengani na assemblée et ça qui revanda malgré il y a certaines femmes insensées au bazo telema pona ko réclamer pona nini yake. Et ça, inconscience. Inconscience, il faut ici là. Donc, il y a le troisième point. Troisième point, dans le donc, on la guerre dans l'Est. Beni Ituri et Zakoinda. Bandeko ba bengi ngai ba stosololi na bango. Ba kotali sabiso babi ba pesi plan stratégique na ba lobby. Pour un plan stratégique na ba lobby. Pona bitumba et
Et si la na benito na ituri na este awa mokonza mboka tomona za na souci ya kosilisa balobi ndeko Panthère commissaire biso maloba oyo ngai te nga saka ka mokomisi maloba commissaire maloba oyo pa mokonzi ya mboka tata mokonzi ya mboka ekolo biso Congo Félix Antoine Tshisekedi yebisa ete acha ba bureau de awa na kati ya konda nani ya este eza manque ya ba bureau de pour pas ça cahier information vraie. Pourriez-vous imaginer ndeko Panthère armée na biso efandi bafandi ba komela masanga balangwe na bango masanga à 500 mètres kuna babomi bato 500 mètres na armée place eza ke bato baza na champ de tir na champ de guerre bofandi ba komela kuna babomi bato et puis likambo ya MONUSCO likambo ya MONUSCO lelo botomoni MONUSCO a prolongé mission na mandat ya 1 mois une année a prolongé mandat na Congo mission na komi na mandat abati une année na mandat na ye pona ni kalana za ki wapitango tubandaki kolela amonite tata mokonzi ekolo azwi ndingisa kosisa ya ekobima pa prolongé aso susu mbongo tokoluka tokotsa na kati ya kiasi ya leta yeba futaka ye lisusu akosala eloko te bana beni balobi bandeko beni na ituri babi MONUSCO mutali wana mpona koravitaye bango énergie ça veut dire kolia na bango ba arme na bango makambo babi bato bavandaka na zamba bazwaka ba ravitaillement ndenge ni MONUSCO azana mpona koravitaye bango bakata manda na MONUSCO baboya babenga na MONUSCO départ ya MONUSCO soki MONUSCO akei bango kuna bako crever bako zanga ravitaillement bako mona muto ko ravitailler bango ko za susu te bako sala bango attaque bako yeba na kosindisa bango na bopete ndeko wana pesinga malobi ndeko Panthère oyo konzi baketolinga butu te okotu na beni mobima na ituri soto komika to omika 18 bando so bako baye moto so komo samela do balinga lisusu butu te po ba éviter soki na tongo bakolamuka allez-y comprendre. Et ça n'a pas si. Tinde kwa na so benga nga so loba. Abiya solo ndeko Panthère. Tuna beni benga bato abeni oyo yebi na beni atuna bango ba yebisawo. Dans ce to komika 18 ans mitema na biso ebebi. To yebite soki to kolamuka. So ba obima na est ouest nord sud to likola banda ku to yebite. To bo to koma ko baye butu tala pasi na motema. MONUSCO a sa distraction a son distraire biso. Alors depuis kala azala wapi kwa si sa guerre wana. Bato wana nyonso to ba rebelle wana nyonso to wana ya zalaka wapi. Lelo ndanga moni bande président na biso azwi ndingisa to pe ba Congolais solo bazute mokano ba bengana ya kokota distraction na kaka ye mo azo kosa ko bengana bi wana ko bate bokene bolongo na est okene ouest pa bate biso na est to sen musala et si botala ndenge yali baje ya MONUSCO mande ko mfani na diaspora bobi sanga MONUSCO kuna na ba France est que na France intervenir na ba France les États-Unis na bino kaka na ba pays na bino kuna to kaka na Afrique na biso na Congo pe kaka tina MONUSCO ezanini. Donc c'est le moment où on va créer yango. Attention MONUSCO to boyi Congo to fongola misu Congolais likambo etali MONUSCO na Congo. MONUSCO azana tina te na Congo na biso. Bato bakufi ebele yazala asala relo côté. Azala na rapona ko compter bakufi 20, bakufi 30. Mais musala na yoni no sala so va compter dans terrain. Musala na yoni MONUSCO. Alors na rosenga wande koto tele ma MONUSCO akene to senga départ ya MONUSCO parce que ye ayebitina ya guerre na colonel Mamadou a telemara awa si sera guerre na combien de temps le loi azab ba multinationaux wana na oyo bazalaki na 4 régime passé ba bomba Mamadou ba bi loi na ye voici ça qui guerre ya est cop na bango mbongo na bango na ko kene o tandis que ba soda biso bazoko bunda bazoko zongisa bango sima boko pesa bango masanga ba mela boko affaiblir bango boko pesa bango ba ndingisa soki o meki. Moi je veux oser comme Mamadou. Je vais oser comme Mamadou parce que ça m'a belé na vouloir pas non kufa na banga doa sunde
vula ou pas na kokufa ta lelo lobi na kokufa na zali bangate mais na kokufa na cause moko normal ezake na kobundela ekolo na ngai comme une héroïne. Mamadou akufa asa c'est un héros. Tokolobati na suka toko dénoncer. Bobi sanga cause to bit ya voyage ya sénateur à Vina Est ezakini. Cause des années. Madame n'a payé tout le monde à Zouarozonga. Cause de mon tourisme peut-être. Mais le tourisme, kuna toyo qui ba ndeko ba so ko acquiser bango faut ba samba ba comparaître. Qu'est-ce qu'il mijote? Il mijote quoi? Congolais tous à la liste au Nicolas, dit pour na clôturer na kosukisa na likambo oyo etali union sacrée. Union sacrée bandeko na ngai et c'est bel et bien mokonza mboka lokumu longonia na makanisi oswaki. Union sacrée oui, bravo tout ça les majoritaires. Mais attention bato boso ya na union sacrée na motema mabe. Poto yebe espion pe belé boye. Boye na motema moko te. Toyebi ba oyo baza ba fidèle. Ba fidèle otewi ke ba fidèle na FCC. Toko tanga ba community ba ende fidèle à FCC ya Kabila mais oye union sacrée. Yaka motema malamu tata to yambi yo. Mais za motema malamu. Pebini na bino kati na bino bandeko boza wana bato boyebi ke baza ba fidèle ba FCC tango baye boza na bango ekenge. Boka nsateke bondeko baye na motema moko te baye po ba sauver ba pona bango misusu baye po ba détruire pona ko détruire faut kozanga na kati. Ces gens sont de malins. Alors pour ne battre malignité na bango faut que ça la ruse et que ça la ruse que ça la ruse. Bolia na bango na fourchette à moulai. To boyite boya pour la population. Parce que vous c'est seulement vous bateau vous tchaki bâton dans les roues pour le président Fachi a avancé. Ah boye pour lancer la population, pour ça la population na bosolo. Oyo akomeka président Fachi ngani. Et yanga likambo siko ya peuple to moni yo sali buzo batoye binda kutoye. Merci beaucoup na bandeko ba surtout aussi ba kuto pe likanse kolandanga na pokwa eye na tome bino bolandi bolamu. Merci beaucoup na papa Mbale Osukunda na Alphonse na Burundi et siko zali papa Lambert Mbui na Mbushima ina banzo to tiba bafle kolanda masolo to kosola na bino pourquoi pas mon vieux Sugar Freeman siko zali et papa Jean Kapinga kabambale para commando yo yebi papa Jean Kapinga boluka na matière ni to mécanisme nini oyo bokoyi kosala pona este ya Congo buzoba Monisco pe esila elongona ba Rwandais ba rebelle onjo surtout basangana kuna o basanga kuna na este to ebite ba kenda kofuta ebite ba to tout la inspiration yelinga siko ba to futa ba militaire tanzanien te par hasard pour ba militaire tanzanien ba futa mangana mbongo na biswa peut-être on ne sait jamais fin du mois bonne fête o ba ki couper sa bango prochaine marque. Tokoye baka vérité. Et bomba maté. Merci beaucoup na papa Augustin Moukuta 1+4 Fachi puissance. Papa Jean Dédié Nyomo, pourquoi pas. Maman Marcel Goupa, maman chérie, bonne fête. Et pourquoi pas mon vieux Roger le combattant. Et Malobi Yango, mon vieux Roger le combattant. Mon vieux Chikito Mouchachino et Siko Zali, merci à vous. Pourquoi pas na maman Anastasie Toumba. Bonne fête à vous, maman Anastasie Toumba, mon vieux Moïse na Allemand babi yenne penza kolo internet soko ngo tripoto iba osamwe yenne penda akanga masoro Jean-Louis Chibangu na Londres, merci à vous papa Valérie Polici, on est ensemble toko bunda pone kolo mama Dede Ndenga Mutompe ngoyi na Belgique siko sali merci maman tenons pourquoi pas Dede Ndenga boss na Paris 15e Mambalo Master Duba sa bonne fête.
Merci à mon vieux Chikose Ngochima, mon vieux. En tout cas, boye bananu kosolola, matali bino ba diaspora bozakuna, boye ba kosolola matali investissement na hôtel maïna courant. Ba ko luka ezala échec monene na unangambo ya chef de l'État parce que ba ko privé biso mai. Pourriez-vous imaginer to kozwa mai wapi, to kozwa courant wapi ceux qui va privé biso bloko na surtout. Et surtout mai eza capital. Pour comprendre biso. Merci beaucoup na Maman Jackie Djunga, Maman Jackie Djunga, parce que vendali bakoko na biso pourquoi pas Karine Beya, Maman mon vieux Jean-Claude Mboulou na Londres, Roi Soleil Balobi, les génies de la presse et Union européenne, mon vieux Roi Soleil Marie-Paul Mbouta et Sikozali, Maman Jeannette Bakissa, pourquoi pas Maman Angèle Poumboun États-Unis, on a tout combo na lisusu, Maman Moseka. Maman Moseka na États-Unis, Mambo Tebele pour na yo Maman Moseka. Merci, bonne fête à vous. Na Maman Marie Mboula na États-Unis, Mambo Tenabino. Na bandi penza émission Eyendeko, partagez yango, bo kabola yango, bo s'abonner, ndeko bo contribuer na Panthère Info TV. Boyi mosala to ko sala, ba risque ya boni po biso toza na kati ya terrain. Mais on s'en fiche, on s'en fout. Je n'ai pas peur de la mort parce que vouloir ou pas attendre bobingai, esprit n'a rien se répandre à 10 000 personnes. Bah on le la même chose. Bah côté les mila pour na mabele na biso, pour na kita na biso to ko bundelango tina suka. Ata ozanani okozwa mabele ya kongote. Ata oye na esprit okozwa yangote. Po bokoko côté les mekosale la yo. Mabele ya Congo za kokabate. Désolé. Congolais linga moninga na Congolais. Soto lingani te mutu mususu linga biso azate. Président Oaza en place, c'est notre frère, notre sang. C'est notre frère, notre sang à nous. C'est un ancien combattant banda bituma banda kala. Ba image ezalo to mona zotel manaza 20 ans bunda. Donc c'est un combattant bunda pour mboka na kala son papa l'a préparé. Linga Congo, linga mboka na yo congolais, c'est ton président. Tchaye appui sur un tisoko inie et ko changer et le kota ko salara à président. Mais okozo souffrir de bande kono ba congolais. Biso population de toujours souffrir. Ba feti yango. Tala ba risque toujours joie. Bato baboma par-ci par-là. Ndeko to fungola miso, tozo nga bato. Tozo nga bato, to linga mboka na biso. Ndeko nyonso to asimanga sa véritable patriote. Abenga biso numéro ezali wana. Commenter, partager émission et peut contribuer et kozala malamu mingi pona mboka na biso et kende liboso. Merci d'avoir ndeko sona ko senga na la première dame. Maman Ozakaka Yomoko, la première dame, maman Nangai Denise Nyakeru, maman n'a pas la paix de fond, n'a pas caméra, n'a pas micro, n'a pas matériel, n'a pas la soki osungingai et kozala bien makasi. Merci Nabinoba, surtout Bandeko Ozaka, Bolingara Panthère Info, Bolingara Panthère Mosato Kosala, Bolingara Président Nabiso, Bolingara Mboka Nabiso, Tobo Matissa Nkita ya Ekolo. Tomati sa chaîne nanga bo s'abonner pe bo bana ko partager et kozala bien tokutani mbala sima o ekuya bye.